mokanda ya Esaïe 43, 19, 18 à 19. Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur les points d'arrivée. Ne la connaîtrez-vous pas ce matin, bébé le Seigneur? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Toujours plus, c'est bon. Merci. Ma bonne kitoko ya zalango pour la biso, calendrier kitoko, plan kitoko, projet malamu oya bongi c'est la biso ba oya ye. Owa kutebe na kacha bo moi na kacha tongalela. Toujours plus, c'est bon lokumu bien le Seigneur. Kozanga malobate. Bimisa nyoso ya lokumu. Bimisa nyoso ya gloire. Bimisa nyoso ya malamu. Bimisa nyoso ya bonté. Bimisa nyoso ya fidélité. Ezala pona tina mokonzi na biso. Mubateli malamu, mukengeli malamu. Wabatela kama bota, wabatela kabikolo, wabatela kamilimo. Wabatela kamokilimo bima ezala mosusu te beleye. De kopese bongo merci plateau kota biso baso na kakatonga lala. Vous avez élevé bonté, vous avez élevé miséricorde. Ngolo zwalo komu, kubisema pona bolingo na yo, bolingo leki monene, bolingo leki makasi. Bolingo leki biloko nyonso asamo keli Seigneur Jésus. Parce que manso yo na kata bolingo na yo. Bolingo esali biso susu na kata tonga lalo to la moka. Bolingo esali biso to izala ba o ba yibio. Bolingo esali to za la parmi ba oyo ba subanga yo. Bolingo esali biso to za la parmi ba oyo batikali bongo na ba moi. Bolingo esali ete to za la parmi ba o ba la moki nzoto kolongo na tonga lalo. Bolingo esali ete to kuta ba parmi ba oyo bazala ki ba kufi ba sekui. Bolingo esali ete to za la parmi ba o ba bela ki malade mingi ba kufi be biso to tika na ba moi. Voilà pourquoi tu as intérêt à couper sur le coup, mon acteur là. Biso paso, en direct à Radio Télévision Pays, soit international, Mokili Mobimba. De connaître la bonne Zambenayo. De connaître la bonne Zalisaminayo. Nzamba Zala, Nzamba Ko Zalaka, Nzamba Ko Tikalaka Bileko la Bileko. Moto Mokota Kokanina yo na Samokilio. Nakata Mabota Nyoso, Moto Mokota Kokanina yo. Nakata Bikolo Nyoso, Moto Mokota Kokanina yo. Nakata esika nyonso moto moko ta kokani na yo nzambe moko ta kokani na yo bokonzi moko te kokani na yo bokasi moko te kokani na yo nguya moko te kokani na yo bolingo moko te kokani na bolingo oya yo solo moko te kokani na bosolo na yo nzambe zwana lokumu kubisama na yo l'incomparable Dieu ozaseyo moko na façon ya koloba ozaseyo moko na façon ya kolimbisa ozaseyo moko na façon ya kolinga na façon ya kukaba, na façon ya kusunga, uzase moko, boleki nyonso, joa lokomo, na tonga lelo, de kumikiti sana sa makolo na yo, de ko reconnaître mikolo nyonso lokola momesano, to mesana na biso ko kumamela yo, to mesana na biso ko tombola kangwenda bokota yo, wa biso esengo za ko pusa la pembeni na yo. Oya biso esengo za ko kumamela kayo moyenge bene. Oya biso esengo za ko pesa ka ba komba lukumu mikolo nyonso. Oya biso esengo za ko adore yo na tango nyonso ya malamu na ya mabe. Oya biso esengo za ko tika na bongo bana na yo. Oya biso esengo za esika to zwa na sama kolona yo nkala. Eleki bisika nyonso mokili. Esika to zwa na sama kolona eleki bisengo nyonso eleki ba posa nyonso eleki ba projet nyonso eleki ba ambiance nyonso eleki ba cours nyonso eleki ba formation nyonso eleki ba kalaki nyonso eleki nyonso ekota na science ya mai na science ya likolo na science ya mabele bisika otojo esika na yo liboso na yo eleki nyonso eleki bisika ya gloire ya mabele oyase eleki bisika oyo ya ba château eleki bisika oyo batu ba melaka batu ba sakanaka batu ba yembaka esika tozona sama kolona yo esa esika ya bomoi place bomoi esali esa na sama kolona yo place diziba nyonso ezali esa na sama kolona yo place lisiko ezali esa na sama kolona yo place délivrance ezali esa na sama kolona yo place bomengo solo ezali esa na sama kolona yo place grâce faveur ya solo ezali esa na sama kolona yo esika obiso to pona ko fanda mukupula mekata ba petulami zwana lokomo kumamba na yo Seigneur Jésus parce que opesa biso grâce ya kozala na sama kolona yo ondima biso tozala na sama kolona yo esika opesa bela ba onyoso te bakaka pona kuluka biloko wa mokili bakaka pona kuluka kaka bisengo
Sama kolona pesa mele ba obaluka ka bokoze ba likolo ba obaluka ka solo ba obaluka ka yona ndenge yolingi ezalama na sama kolona yo isikara biso tukuta milango mikolo nyonso yango tozozonga mikolo nyonso na tongo nyonso na sama kolona yo pona koloba merci Seigneur parce que poni la biso place malamu merci Seigneur pour poser biso place malamu merci Seigneur pona ko bata na sama kolona yo merci Seigneur pona ko zalaka wana mikolo nyonso soit le comment mutu moko tako koka kolongola biso na sama kolona yo eloko moko te koka kolongola biso iso na sama kolona yo eloko moko te ko yiba biso na place yo pesa biso eloko moko te ko sekwe biso na place yo tiki biso parce que sama kolona yo yango nde sala biso tumela bongo na kata bolingo na kata bobangi yo na kata ko tosa maloba na yo na kata ko salelo musala na kata ko landa yo pena koyoka ba instruction na yo na sama kolona yo ke kozonga susu na kata tonga lelo na sama kolona nde sika tozi bolimisa masumu na biso na sama kolona nde tozi mbotama ya sika na sama kolona nde tozi bokangoli ya solo na sama kolona nde tozi ba révélation nde tozi ba prophétie nde tozi ba bomba mi oba koko na biso ba yebisa biso te na sama kolona olakisi biso nini esala makati na bandako na biso nini esala makati na ba famille na biso otalisa biso ba vraie identité na biso na sama kolona yo tozi bwanya koleka ba oba kene ba université tozi bo sosoni koleka ba oba tanga bakelaki bakelasi ya mondisi no motindo na sama kolona yo toleki bato babima suki ya pembe na mayele na sama kolona yo eza esika nde tokokoma bongo mibange na sa mokili oyo na sa makolo nde tozwi bongo mpifo ya kotambola likolo na nkoto mpe likolo na nyoka merci Seigneur obelemi epesa nzambe merci na ntongo lela ozotombolela ntongo lelo place osali bilimi na Seigneur komona bolamo na nzambe ya bama bolingo ezanga suka kozanga balo bakopesa nzambe te kozanga balo bakokorone nzambe te kanisa place nzambe alobi na yo abi dépense puis aux événements passés nzambe aza na makambo ya sika bena sa makolo na ye nde kokota na kati ya projet wana bena sa makolo na ye nde komona nzela wana eza mosika te. Voici je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arrivée. Je mettrai un chemin dans le désert. Chemin wana eza wapi na sa makolo na ye na sa makolo na ye nde komona chemin wana na sa makolo na ye nde komona o lumière na nzambe liboso na yo ozopesa merci place okuta bena tonga la mama ozopesa merci place okuta bena tonga la papa loba mon âme bénit l'Éternel Dieu. Si je vis c'est pour toi Seigneur, même dans les tombeaux tu es Seigneur, même dans les déserts tu es Seigneur, même dans les fleuves tu es Seigneur. Partout tu es Seigneur. Sois élevé pour la grâce particulière. Sois élevé pour la place que tu m'as donnée dans ta présence. Ta présence mieux vaut que 10 000 jours ailleurs. Ta présence me rassure. Ta présence me fait du bien. Ta présence me rend glorieux. Ta présence me rend grand. Ta présence me libère des angoisses. Ta présence me rassure. Et rassure mes lendemains. Merci Seigneur. Ta présence bannit la crainte. Merci Seigneur. Ta présence me donne l'espérance. Merci Seigneur. Ta présence est tout pour moi. Sois béni. Sois exalté. Papa pesa zabe merci. Papa pesa zabe merci na kata tongo nyonso kumisaka mokozi, kumisaka moegebene, kumisaka mobula mikate ba petro be kumisaka ko senga kanzambe biloko te, kumisaka ko lukela kanzambe te makambo, kumisaka ko senga kanzambe te ba benediction, kumisaka kanzambe la esengo nyonso bebela le Seigneur. Pesa kanzambe merci na onyo so sala oya ko sala. Komesala katela kosenga kaye ba makambo ba mabala ba mbongo ba mituka ba gilizo mikolo nyonso bilibila lisedi nzamba yokaka nzamba yebi ozala posta libala nzamba yebi ozala posta mbongo yebi ozala posta gilizo pesa kaka merci rendez grâce à Dieu
Rentrez grâce qu'à 40 ans, mais la si content, Seigneur, so bien, les Seigneur. Pesa, merci, le Pasa, la Peso, merci parce que tu es la vie. Pesa, merci parce qu'il y a Fumoro, Miso, Pesa, merci parce qu'il y a Tiki, Bangona, yo, Teba, Liayo. Malgré ma soumou, ya battu le kilo de l'or. Ozo Pesa, merci parce qu'il y a Fumoro, Miso. Ozo Pesa, merci parce qu'il y a la question miracle, bon de là. Ozo Pesa, merci parce qu'il y a communiqué aux grâces, la grâce. Mais suffit, la grâce de Dieu te suffit, bien les Seigneur. Nakata ma faiblesse, na yo puissance sans abe koko kisama. Nakata kozanga na yo puissance sans abe koko kisama. Nakata kozanga kobota na yo puissance sans abe koko kisama. Nakata kozanga mokanda puissance sans abe koko kisama. Nakata kozanga ndako puissance sans abe koko kisama. Oh bien les Seigneur, c'est dans la faiblesse que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans l'humiliation, que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans l'échec, que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans la pauvreté, que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans le rejet, que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans les blocages, que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans les épreuves, que s'accomplit la puissance de Dieu. Dans la maladie, que s'accomplit la puissance de Dieu. Comme sans avec le Seigneur. Rends gloire à Dieu, bien-aimé. Sa puissance accomplie dans tout ce que tu traverses, dans les ténèbres. Sa puissance accomplie. Un chemin nouveau se trace par sa puissance. Oh, bien le Seigneur, tombola nzambe place dans la katatangalela. Nzamba makambo minene. Nzamba makambo sika. Nzambe o akamisa kamokili. Alors oui, la katatangalela. Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Oh, bien, le Seigneur. Bossana le passé qui t'a la prison. Oh, bien, le Seigneur. Il y a un tonga là. On se pousse à l'angolangai. Vous avez commis bois caractère ma colonne ensemble. Ou le na tonga là. Bossana le passé ne considérez plus, bien, le Seigneur. Natanga le Seigneur obi na la prison elle est passée parce qu'elle est passée bien le Seigneur ko zala la prison pour na tiena yo makambo akala obosa na kate makambo akala yo tika ka yango te makambo akala yo zo gela ngo toujours makambo akala yo vendre ngo toujours bien le Seigneur ce sera pour toi comme une prison bien le Seigneur. Voici je vais faire une chose nouvelle. Si le point d'arriver à Tongalelo, vous avez commis baka, et l'on a biso basso di bosso nanzambe, vous avez fongo la motema na yo. Kola di samaloba na moenge bene katia ba petrame. Kola di samaloba oza matindi lo na Tongalala. Lwa kola nazo bondela, na Tongalala, nazo pusana, na sama kola na onsambe. Libisa ngai. Put kino lelo na zana makambo akala kati na ngai. Kino lelo na zana makambo ngara sala na bimisa na note kati na ngai. Kino lelo zana ba comportement o akala kino lelo na sekite. Et la télé akala kino lelo na tekite. Et l'obéli akala kino lelo na tekite. Et fandelo akala kino lelo na tekite. Ba relation de soma be akala kino lelo na tekite. O bele mena kakatangalala. Ozo senga bangala nkala. Les choses anciennes na vandi toujours na kati makambo akala. Ba conflit akala na bossa na kate. Ba copain akala na bossa na kate. Ba onus na tembra ki bango na ndenge mabe naza toujours na connexion na bango to solo la kana bango to beta kaka masolo akala masolo ya salite to beta makana bango masolo ba shekula to za ko continuer toujours masolo to ko sala mobulu to za ko continuer toujours. Oh bébé la Seigneur uza ko biboka bana tonga lelo na sama kolona ensemble via kala otikite na kata ndako libala uza toujours na makambo akala ba film akala pornographie na ndako libala kino lelo ela tela bilamba mikuse ya ndako libala kino lelo. Oh bébé la Seigneur via loenge kino lelo musique mokili kino lelo na kata portable kino lelo na kata chambre na tonga lelo nkolo nazo poussa maliboso na unga mwana na yo Seigneur Jésus. Voilà pourquoi makambo sika moi et a ezate. Voilà pourquoi chemin sika moi fongo bate na kata désert. Na tonga lelo uzo boka maliboso na Nzambe. Na tonga lelo uzo ko implore miséricorde ya Nzambe. Lwa Nzambe ngayo na ye na sama kolo na yo. Nzambe na ko fuka mela yo mokonzi. Na ko mitika na sama kolo na yo Nzambe.
nabima na vie kala ezala bisaleli oyo nazokoka kotika te ezala makambo ya kala nakangami nango les choses du passé ezala kati ya motu na ngai elobeli wana eza toujours ndenge ezalaki wana makanisi nange eza toujours na kati ya Egypte elateli nange eza toujours modele ya Egypte etamboli nanga toujours modele ya Egypte bakamarade nanga kaka modele ya Egypte oyo nga baposa kaka modele ya Egypte eza toujours na lokolo wana kaka. J'ai quitté l'Égypte, mais l'Égypte ne m'a pas encore quitté. J'ai quitté le monde, mais le monde ne m'a pas encore quitté. Je suis toujours dans les choses anciennes. Atana salaka sambla na kati ya miso bato. Atana salaka sambla na kati ya lingumba, mais na kati ya ndako nanga makambo kaka ya kala. Ba contact nanga makambo kaka ya kala. Masolo na makambo kaka ya kala. Nkolo yokelanga mawa. Nabima na kati ya ancienne vie. Nabima na kati ya ba événement nyonso kala. Ezana makambo unazo continuer kosala. Ezana makambo unazo continuer kobomba na motema na ngai. Ezana makambo unazo kobemisa te na motema na ngai. Meza makambo akala mena tika una kata motema nazo boko na mona kata motema na lobi ola kolobana no shikote. Oh binemela les seigneur na tangala ozo fungwa ba na tangala ozo boka mali oso na nzambe ozo bibisa nyonso Yesu azana posa akotisa na makambo ya sika azana posa mema makambo ya sika azana posa sala makambo ya sika les vins nouveaux basangisa ngote na vin akala o bemela les seigneur na tongwala ozo telemela bongo nyonso ya ténèbres ozo bibisa nyonso ezana kati ozo ko vide sac nyonso bemela les seigneur via mélange ya vinu ya sika na vinu ya kala ekosimba te mélange elamba ipasuka na elamba ya sika ekosimba kate bebela le seigneur esengeli nyonso ezala ya sika via sika makambo ya sika via kala makambo ya kala yaka te na via sika makambo ya sika yaka te na via kala mama bondeli longolaka na ntango alala nzambe aza komplike te biso toza kokomplike nzambe na kozanga kotosa na mutu makasi na ntongo alelo aza kobesa biso bongo mbela. Ne considérez plus les événements passés. Ne pensez plus na makambo ya Bible le Seigneur. Vous avez compris ma wana nzambe. Nkolo na bosa na kate. Likambo basalanga il y a 10 ans. Nkolo na bosa na kate. Mobali atikanga na bana mipale. Na bosa na kate ndenge azolanga mbanda. Na bosa na kate mutu akima na nyongo na ngai. Na bosa na kate mutu ayibanga mbongo a voyage a poto. Na bosa na kate mutu ya zolanga bongo mobali. Na bosa na kate mutu aseka ngai na bota kate. Na bosa na kate mutu afinganga sans papier. Na bosa na kate mutu afundanga na musala balongolanga na musala. Na bosa na kate likambo asala ngai. Na bosa na kate mutu aviolaki ngai. Na bosa na kate mutu abisaki ngai na bomwana na inceste. Na tongala senga maona nkala place uzali senga maona nkolo damazana posa fungola page ya sika damazana posa fungola makambo ya sika uzusenga nkolo maona tongala nkolo limbisa fungola nga bongo motema nanga ezala kofungwama na bosa na makambo yo soki na kanisi kati nanga mikolo nyonso esengo sila kangai soki na kanisi na kwa posa na sala motu mabe soki na kanisi yango nasalaka vengeance mikolo nyonso nabina kovange mpe mibali ya bato ndenge bazwanga mobali na kovange mpe basi ya bato ndenge bazwanga mwasi o pemela le seigneur la bible déclare à moi la vengeance à moi la rétribution na tangala ozosenga mawana nzambe mpona molimo ya vengeance nyonso molimo nyonso ya kozanga pardon molimo nyonso ya kozanga réconciliation molimo nyonso ya korenouvelaka kanda mikolo nyonso molimo nyonso ya kotia barrière pemela le seigneur de prison du passé. Quand on ne pardonne pas, on se retient dans la prison. Quand on n'oublie pas, on se retient dans la prison du passé. Grâce à Bibiso, la prison, elle est passée. Ok, vous avez compris, miséricorde, Nzambe place aux alliés. Manazambe quitte là yo. Natangalela. Manazambe monana. Natangalela. Bondela nanga mama. Natangalela. Bondela nanga papa. Manazambe kita. Kuru yukela nanga mawa. Kona sosoli.
Binanga kene kili bosote. Na sosoli. Nazo tourner en rond. Na sosoli. Nazo baluke sika moko. Na sosoli. Nazo ko avancer la vie nangate. Pour nazala ko kangama. Nazali trop enfermé. Na kati nanga ba blessure interne ezali. Na kati nanga makileta ko tanga na kati ya motema nanga. Na kati nanga ba pota motema kaukate. Na kati nanga ezala makambo na bimisate. Na kati nanga ezala makambo na bosana te. Ngoro sunga ngai. Nazala posana zala libre. Nazala posana avancer. Nazala posana makambo sika pe eya. Likamo na tango nango. Oh bileme senga nzambe na tonga lela. Oh bileme senga nzambe na tonga lela. Nzamba pesa kama kasi. Nzamba fonguro motema. Nzamba bosa niso makambo wana. Nzamba retire ba fardo wana. Nzamba retire na ba prison wana. Prison kanga batu na motema. Prison kanga batu na motema na yo. Prison yo kanga makambo na motema na yo. Prison yo kanga batu banungo na motema na yo. Prison yo kanga banda na motema na yo. Prison yo kanga mama bokola na motema. O kanga mbanda mama na bino mbanda mama nyokola kile bomona. Prison yo kanga mutu viola ki na tonga la. Prison yo kanga mutu asala kino inceste na tonga la. Ozo libéré na kata makambo nyonso. Ozo libéré bango na kata sika nyonso be la prison du passé. Dans la place blocage outil. Dans la place malade des oscillateurs. Motema keto, motema lipanga, motema eboya ko limbisa, motema eboya ko bosana, motema oyeloba kilo liwana ko bosana te, na limbisa na munoko, na motema na ko bosana te. Oh bébé na tonga lala, ne pensez plus aux événements passés. Aux senga zamba fongola yo, motema. Les sois kota kuna na tonga lala, puis que vous senga bongo makila. La puissance dans les sangs de l'agneau, et sokola corps, et sokola âme. Ekanga nzela wana nzela makanisi kotaki ekanga nzela wana ba evenema kale kotaki ekanga nzela wana ba evenema kale zungaka ekanga nzela wana opele me prier avec moi makila kaka ebana ko sokola motema eksokola ba nzela nyonso ba evenema kala wana ekota pe elekaka place yango evanda na kata motema na obelemena de Seigneur. Notre corps est le temple du Saint-Esprit. Nakatanzo tono bavandi wapi makambo wana ba prisonnier bazana kacha motema na place wana kaka na tonga la. Ozobelela le sang de l'alliance. Ozobelela le sang de l'agneau. Et sokola motema na. Et kanga ba porte nyonso. Ya makanisa ba événement. Ya makanisa ba inceste. Makanisa ba viol. Makanisa ba tanyongo ba kimana yo. Makanisa ba tuba finga yo. Makanisa ba tuba sala o mabe. Oh bénémoine le Seigneur. Bele makira na Yesu Christo. La puissance dans le sang de Jésus. Et kanga ba blessure interne. Et kanga ba pota motema. Ba pote zostanga makira na kata tonga la. Makira isu koka, makira isu sokola, makira isu ubande ma blessure émotionnelle, ma blessure sentimentale, ma blessure nyonso le Seigneur. Yamakamou le kana. Il y a 10 ans, il y a 20 ans, il y a 30 ans, banda moi na tonga la puissance qui est dans le sang de Jésus. Ils sont capables. Et sokola, et polissa, et sokola, et polissa, et sokola, et polissa na kambona Yesu Kristo Masia na Nazareth. Peki ku baby sa, ba evenema nyonso akala ezolo lelo na bandoto. Ba evenema nyonso ba uve souvenir ezolo lelo na bandoto bebe lesene makambo yo sala bazemi yo sopa. Na buto mona ka ba bebe bazo ganga, ba bebe bazo lela bazo lando mbango na buto balo bibo kanga ye assassin. Oh bebe le Seigneur. Bazeme sopa na utubela bala mute. Bazo kanga ba bikanga ye violeur bana bato mikyo violaki oya mona te benemela o viola mona bato mobali à 3 ans. O viola mona bato moisi il y a 4 ans. Oh benemela le Seigneur. Ba violer en réunion. Ba nyongo bato kimerango. Banda kala o chanta numéro de téléphone. O bosana o chanja ba quartier nyongolo nyongwa bosana te komono izana kata kaina o benemela le Seigneur na tangala la ozo pondelo longo na ngai okiko brise ba réclamation nyonso ya makambo le passé ya ba nyongwa le passé ya bitumba le passé ya makambo yo sana le passé wezo landela yo oso ekat na Yesu na no bogisi simate oso na kata Yesu na no resitiate oso na kata Yesu na no sele réconciliation te oso ekat na Yesu na no senga pardon te oso ekat na Yesu oh bebe la le Seigneur na tangala la
ozo ponde le longo nangai, ozo bebisa, ozo brise bandoto réclamation nyonso, bazolanda yo mikolo nyonso, nankolo mobali, azolando mikolo nyonso, albozo ya mobali, bazolando mikolo nyonso, nankolo nyongwe, albokimai na nyongwe, bazolando mikolo nyonso, namuda futa kitiki ya poto, albinga muna mena kila poto, bazolando mikolo nyonso, oh bébé dans le Seigneur, dans le passé, mobala lo bingande, rengena bala abala mwasi mosuswe, fiança lo ba otikaye, ubala mwasi mosuswe, olekisa ye mikolo olekisa bambula, azo réclamer na kacha bandoto bébé dans le Seigneur, bazema kale sopana, bana bazolela, balumi mamo bobiso, oh bébé dans le Seigneur, natongala la, bana ko bebisa bandotona, bana ko bebisa bandotonoso, bandoto réclamation, bandoto poursuite, yamakamu ya kala, makamu lekana, ona yambola te, makamu ngana sala, ongana tubela te, makamu ngana sala, ongana bongisa te, oh bene banyongwa patwe, banyongwa moye, ekoba ya butwe, natangala lo, bondela langa elango, bondela langa papa, natangala lo, bandoto passé, ba evenema nyonso, oboma ki batwe, ba evenema nyonso, uzaki basi abatwe, ba evenema nyonso, ufura ki bana batomike, ba evenema nyonso, ukimana bongo batamatanga, ba evenema nyonso, opanda ki église, oh bene pasteur wana lelaka, oh pomela pasteur lingomba, oh papa, oh mama, natangala lo, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandoto nyonso réclamation, bandoto azolando mbango, oh bébé le Seigneur, mikolo nyonso balanda kona bango, ba événement est passé, oh nyonso mona kana butwe, bazo memo place obota make, bazo sona kata école wana, bazo sona kata wenge place otekaki, oh kimaki na mbongo ali keleba, ba mako toujours na kata bandoto esika na parce qu'il y a des choses passées, na no reglaté, na tongalela, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, bandoto abitumba, anile bandotwana, bandoto kokima bango, anile bandotwana, bandoto bazo sengo nyongo, anile bandoto nyonso, oh bébé le Seigneur, bazo funda babio bobi moto, anile bandotwana, bazo funda babio uzinga mobali, anile bandotwana, baza kola nomba babi assassin, oh bébé makila bato sopa, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandoto nyonso mikumba le passé, ezolanda yo, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandoto moni bazo kumiso mikumba, bakumiso makoni, bakumiso batono, mikumba na yo babi yango wana, ezolanda sima, anile bandotwana, anile bandoto moni mutu matelo na mokongo, azo kitate, mukumba bemela le Seigneur, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandoto nyonso réclamation le passé na yo bemela le Seigneur, le passé zolanda yo, le passé lo bina kotikate, mama pondela, natangala, papa pondela, natangala, nine lekana, oyo yambola te, nine lekana, oyo silisa nyongo te, nine lekana, oyo fongola motema te, nine lekana, oyo yambola te, nine yakana, oyo tubela te, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandotwana, anile bandoto nyonso événement le passé, événement âge à 10 ans, événement âge à 15 ans, événement âge à 30 ans, esiko botamake, esiko futelake, esiko tangake, esiko sambelake, esiko kelaki nanda kwa mbingudi, oh beleme otikaki nanda kwa mbingudi, événement des olandayo, natangalala, les événements du passé, natangalala, osa kwa nile bantatana, osa kwa senga makila, la puissance dans le sang de Jésus. Ekitakaka esikona esika événement nesalaki makile kitawana kaka esika bananda kombango makile kitawana kaka makile kitawana kaka makile kita esika événement nyonso esalamaki bebela le Seigneur. Événement du passé nyonso, la parole est claire, ils ont vaincu à connaissance de l'agneau et les paroles de leurs témoignages aux osé la kaka makila makile désactivé makila est supprimé makila effacé ba acte nyonso oui les canaux passé ba acte nyonso yo kometa ba crime nyonso yo kometa ba dégâts nyonso yo kometa makabo nyonso yo kometa ba acte nyonso oh ba acte ya viol ba acte ya koyiba ba acte ya kozomi bana bato ba acte ya kosopa bazemi ba acte nyonso kokima kana bongo batabanyo ba acte nyonso beleme oyo sala wezola na kata tongala la makila ikine ko effacer tous les actes oh beleme
là, le Seigneur, le sang qui a coulé sur la croix de Golgotha, là, et qu'il est effacé tous les actes que j'ai commis, tous les actes dont l'ordonnance me condamne. Ce matin, je suis en train de prier par la parole, parce que le Seigneur m'a dit, ne pensez plus aux événements passés. Belela makila, belela makila, belela makila, le sang de Jésus, le sang du rachat, le sang de Jésus, le sang du pardon, le sang de Jésus, et couvrir, et pombayolela, et sokolayo, et justifier, natongalala. Merci Seigneur Jésus, pour tout ce makila. Makila on est couvert pour la lipela. Mlimu santu yako zosiko contrôle akata tongalala et kamba osiko vers le point de départ. Na tongalala bana ko senga bongo mlimu santu afungolo miso uzopondela ilongola ngai nkolona zo pondela na tongalala olokito senga okopesa to beta bakofungolela biso to luka to kozwa yonazo pondela natongalala nazo senga mulimo na yonkala mulimo na lumière mulimo na yonkala mulimo na limemia mulimo na kala mulimo na prière mulimo na yonkala mulimo na pardon mulimo na yonkala mulimo na amour mulimo na yonkala mulimo na force mulimo na yonkala mulimo na justice mulimo na yonkala mulimo na fidélité yako remplir ngai yako posséder ngai yako diriger ngai yako tondisa ngai obeme nazala na pouvoir ya yo nzambe nalongwa na sia pouvoir ya makambo akala nakota na pouvoir ya makambo asika nakota na pouvoir ya élévation nakota na pouvoir ya grandeur nakota na pouvoir ya délivrance nakota na pouvoir ya miracle tondisa ngai natongwalela remplir ngai natongwalela. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, et qui n'est qu'au Sénat, c'est que volonté en Zambé, nous avons la volonté de Nakata Tongalala. Au Sénat, Mokalo Nankala, Namakamura, Nyoso, Sénat Mokalo Nankala, Nkolo Atali Sama, na Nyoso Kosalalala, Naba va-et-vient na yo, Naba entretien na yo, Naba rendez-vous na yo, Bénémé, prie avec moi, Senga Kakabongo, Mokalo Nankala, Nkolo Kokisa Mokalo na yo, Yayo Ekokisama, Yabangura Rangaite, Yayo Ekokisama, Oba Qualité, Yayo Ekokisama, Mokana Bangangate, Yayo Ekokisama, Mokana Banguna Nangate, Yayo Ekokisama, Mokana Bandukia Famite, Yayo Ekokisama, Mokana Banguna, oh baby, Mokana Banguna Ekokisamate, Yayo Ekokisama, Nabo Monangai, Yayo Ekokisama, Nalibala Nangai, Yayo Ekokisama, Nakata Sante Nangai, Yayo Ekokisama, Nakata ba projet Nangai, Mokana Bangunate, Yayo Ekokisama, la rendez-vous Nangalela, Yayo Ekokisama, Nakata Sada Kusheba, Nakata Sada opération Natangalala, Yayo Ekokisama, Obango Balobite, Yayo Ekokisama, Obango Souhaité Nate, Yayo Yayo Ekokisama, Mokano na yo Ekokisama, de la Katabo Monangai, Natangalala, que ta volonté soit faite, na journalala. Na mobali nangai, ta volonté soit faite. Navia moisi nangai, ta volonté soit faite. Navia bana nangai, ta volonté soit faite. Nanyosu nangai, que ta volonté soit faite. Merci Seigneur Jésus. Et c'est Azolo Kumo. Akumisama. Appelle ça au témoignage. Akumisama. Appelle ça au témoignage. Situation wana ibongo na témoignage. Maladie wana ibongo na adoration. Rendez-vous na ebongo na ditatoli o so pondele longo na ngai ngolo na so pondela na tangalala olaki baso ko senga nakata kontima nako pondela toko mona ngoko kokisama ngolo na so pesa o merci pena tiki nyonso na loboko na onzambe tiki te rendez-vous na ngalela e pongo na bongo témoignage e pala ko kena laboratoire e bongo na témoignage na consultation médicale na ngai e bongo na adoration plata ko kena sada ko shema e zala bongo litatoli pona ngai rendez-vous na ngamosala lela e bongo na témoignage zambe zwa lokumu na entretien lelo zambe zwa lokumu na kati ya chirurgical place bakosala nga opération na bloc opératoire zambe
zwalo komona kata asada kushema plata kobota nzambe zwalo komona kata kokelanga na auto école zwalo komona kata formation nanga zwalo komona kata zalo nanga la zwalo komona kata kokota nanga kata préfecture na kobima na elonga na tangala la zwalo komo parce que zali nzambe pepa na kosenga esiko faveur ne bana ko accompagner yo faveur ne bana ko diriger yo faveur et se manifester, faveur naïe, et se multiplier, faveur naïe, et localiser, faveur nazambe, mama pondela, natangalala, papa pondela, natangalala, usenga faveur na unzambe, et se multiplier, faveur na unzambe, et pakisama, faveur na unzambe, et zipangai, faveur na unzambe, et tambusangai, faveur na unzambe, et kumbanga esika ona kota na note et pesanga obote banangeza na posa nango o beleme zo senga faveur ya nzambe et se multipliera kacha tangala faveur na nzambe esalanga elembo faveur na nzambe et pesa témoignage na tangala pe bana ko appliquer siko makila na yeso na biloko na onyoso tia makila isiko kokende tia makila na basebe na yo tia makila na kate esika kotambola esika koniata esika nyonso o beleme ozocha be makila na yesu kristo bilemba makila ezala esika nyonso kotambola esika nyonso koniata esika nyonso kovanda ozocha be elemba makila bana kojustifie yo ozocha makila na porte d'entrée na yo makila o bemela le seigneur na biloko kosimba makila na ba portable na yo makila ozocha be makila elemba bosomi ezala esika nyonso mutu oza kolinga kokanda yo kotolola miso mabe na tangalo amona makila o nyonso kolinga kodrible yo amona owa kolinga koatake yo makila amona makila na esika batyo mutamo amona makila na yesu kristo esika batyo ba ekale makila le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus et servir signe di kolanda kuna yo et servir signe di kolaba do sena yo et servir signe di kola mutuka na yo et servir signe di kolaba na yo et servir signe. Merci Seigneur Jésus-Christ au nom puissant de Jésus. Péché ko détruire la tombalala et le nyonso au monde de ténèbres a utilisé pour kopesa ba ordre pendant les ténèbres bien aimé il ko nous baza ko utiliser depuis le monde des ténèbres pour pas pesa ko ba ordre makambo yo sala ka makambo ba après boni ko regretter o sala ka makambo ezana mutuni makolote o so sala ba faute o so ba faux décision ba faux choix ba faux course ba fausse affaire ba faux pensée ba faux projet bah, faux idée, parce qu'il a une force dans les ténèbres qui t'utilise. Bon, va utiliser la force, on a pour faire ça comme ordre. Oh, ben, mais ton là, on se pond le longo nangai. Benanguya, mokozi ya kombo ya Yesu Kristo. On se pond na tangala là. Na je connais plus. Et loko nyonso va utiliser la partie à monde des ténèbres. Pendant qu'on pèse la ba ordre. Ngala bana ko sala ba faute. Bibalabala, bilingalinga, bisomba, biteka, biyoka, bisilika, bikota, biloba, bilalala, bapongi. Oh, bien, c'est tout un ordre de ténèbres. N'attends à la, où se peut sa pouvoir. Il y a le cognoso, où nous va utiliser la mode de ténèbres. Pendant qu'on peut se faire ordre, n'a pas la faux choix, n'a pas la kabatumabe, n'a pas la kabatubasanga, au plan zambe, n'a pas kabatu, au bazar. Ou qu'on détruit dans la cacha vinanga et le commence pas ça la ténèbres pour peut ça ordre na ça la faux choix ba fausse affaire ba faux calcul ba erreur na ba démarche administrative ba erreur nanda kwali pala ba faute na ba formation na nataka ba code na nataka ba permis de conduire au bemela les
Seigneur, Natangalala, Ozo Pebisa pouvoir, Yelokoana, et il a cause la capable dépense, ma dépense inutile, Bisomba Somba, Banyongo na Banyongwe, Bibi Kelema, Esanga Mutuna Makolo, oh bébé, la Seigneur, toute une force des ténèbres, et derrière là, Natangalala, Ozo Pebisango, Ozo Tetriago, Ozo Pebisango, Ozo Tetriago, oh non, surtout va utiliser la puis le monde des ténèbres, et puis ça comme ordre, ordre là, la pongine à 5h du matin, qu'on bonne de la terre, va payer sur ordre, qu'on bonne de la terre à veiller, va payer ça comme ordre, qu'on l'a mouraté à 5h du matin, va payer ça comme ordre, qu'on bonne de la terre va oh là là, va payer ça comme ordre, qu'on bonne de la terre va au bima, oh bébé, Seigneur, il a une chose que les ténèbres utilisent ce matin, kakeno koana, ozo détruire, ozo saccager, ozo pukago, ozo panzayago, ozo pukanyo subasala, ozo pukanyo subaloba, ponyo so esala makana ordre à ténèbres. Ozo salaba erere bere ba foshwa ozo kamaele bala mokote mobala liboso kosio ozo mayelete yami bala kosio ozo mayelete yami sato kosio ozo mayelete otini bongo liboso ba melio ozo mayelete otini bongo malabi bele ba melio ozo mayelete o changer passer la liboso akosio ozo mayelete o la limususu akosio o beni prophète oyo akosio o bemela le Seigneur ba erreur na ba erreur ba confusion na ba confusion, ba divorce na ba divorce, ba échec na échec, ba blocage parce qu'il a une face qui donne des ordres. Na tongo là, ozo sila na nango, ozo sila na nango, ozo buka yango, ozo sila na nango, oh mais la force na tongo là. Makambo est sila, makambo est changé, les choses anciennes, et fengeli est kene, les événements anciens, et fengeli est sila, na tongo là, mama bonne là, ba événement ya kala, ba divorce il faut celui-là, ba kobota bota il faut celui-là, ba immigration il faut celui-là, ba melio ba mbongo ebele il faut celui-là, ba lelo malamingi il faut celui-là. Na tango ala, ozo pukelo kwana, ozo penser le kwana, ozo pukelo kwana, ozo penser pouvoir wana ya ténèbres, toutes les choses utilisées pour me donner les ordres. Na tango ala, ozo pukengo lelo, ozo penser pouvoir wana, ozo puka pouvoir wana, ozo penser pouvoir wana, ozo puka pouvoir. Na kombo ya Yesu Kristo Masia na Nazareth, pouvoir wana ekweya, na tambalala, epebisama, na tambalala, ekwesama, na tambalala, we dirishaka, makanisi nangaye, we dirishaka, maluba nangaye, we dirishaka ba projet, we dirishaka ba pensée, we dirishaka ba show, o belebe bisomba somba, banyongo na banyongo, o belebe epusaka o somba, o sombi, teka o teki, boya o boy, bengana mobali, o bengani mobali, finga mobali, o fingi mobali, o belebe la le Seigneur, na tambalala, telemerangu yawana, telemerangu yawana, telemerangu yawana, telemerangu yawana, na komoda Yesu, telemerangu yawana, na komoda Yesu Kristo na Nazareth, oso telemera force wana, na komo ya Yesu, oso ba plus jamais, oko utiliser ngate, plus jamais, oko sele ngate, plus jamais, na koto sayo, plus jamais, na ko sele la yo, plus jamais, oko dominer ngai, plus jamais, plus jamais, plus jamais, plus jamais, plus jamais, plus jamais, na koto sayo, plus jamais, na ko oh plus jamais. Gloire à Jésus. Na ko sele la wo susute, plus jamais. Oko utiliser na li susute, plus jamais oko pesa ngaba ordre, plus jamais. Maman prie avec moi, plus jamais. Oko pesa nga ordre, na sala divorce, plus jamais. Oko pesa nga ordre, na sala masturbation, plus jamais. Oko pesa nga ordre, na finga mobali, plus jamais. Oko pesa nga ordre, na fraude bis, plus jamais. Oko pesa nga ordre, na zoka banyongo na futakate, plus jamais. Oko pesa nga ordre, ona bana kona la pongi, plus jamais. Oko pesa nga ordre, na boya ko bondela, plus jamais, plus jamais. Gloire à Jésus. Ça te libère. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Pejoku mamola. Eloko nyonso bandoki basala lokola ekeko. Basala mwa stati moko boye. Bazwa mwa eloko moko boye. Bapesa ngo kombo na yo. Basala mwa elembo moko boye. Balobi oyo yo. Ba manipula kayo pate eloko wana.
ezala mwana popi, ezala mwa ekeko, ezala lutu, ezala sani eloko nyonso bapesa yango kombo na babi lutu eza yo. Nzete oyo eza yo basala mo eloko na kombo na babi yo nde so baza komanipule bamanipulaka aparte eloko wana na ntongo alala ozomamola na kombo na Yesu Kristo ozobalaki komamola eloko nyonso bandoki basala na forme ya elembo, na forme ya statique, na forme ya poupée, na forme ya instrument, quel que soit où nous sommes, ils ont représenté physiquement, na molili, nazo kende, na kombo ya Yesu, nazo mamola, naza ko ekrase yango, ezala fondi, na tangalala, mama pondela, ozo mamole lokwana, mamole loko nyonso, ezana kombo na yo, mamele loko nyonso, bapesa ngo kombo na yo, buka eloko nyonso, babeka ngo na kombo, o beme soyi babwakela ngo soyi, babwakela yo soyi, babwakela ngo mai, babwakela mai, bafingi yango, bafingi de yo, o beme le Seigneur, banyati yango, banyati yo, na tangalala, ozo mamole lokwana, ozo panza lokwana, ozo mamole lokwana, ozo ko panza présence lokwana place nyonso ezalaka, nanda kwa mwasi, nanda kwa nganga, na katia loge, na serpai, place yo botama, place yo kola, place yo zalaka, obeme kakesika wana kaka, oza kubuka eloko wana, mamona eloko wana, na kombo na Yesu buka eloko wana, panza eloko wana, buka yango na kombo Yesu, buka yango na kombo na Yesu, buka yango na kombo na Yesu, panza eloko nyonso, ekekwana ebukana, ezala poupe, ezala eloko nyonso, matériel, ezala eloko nyonso, physique, bapesa kombo na yo, babengaka yango na kombo na yo, banyataka yango na kombo na yo, bafingaka yango na kombo na yo, balakelaka yango na kombo na yo, buka yango na tongo lelo, banza yango na tongo lelo, buka yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo, ezalaka kota belle famille, ezalaka kota famille na yo, ezalaka kota nganga wana, buka yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo, buka yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo, place batiango, place babombango, place ezalaka, ezala na suka mboka, buka yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo, buka yango na tongo lelo, panza yango na tongo lelo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, elokwana epanzana, elokwana epukana, elokwana epanzana, elokwana epukana, elokwana epanzana, elokwana epukana, ekekwana epanzana, pupe wana epanzana. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ikekubelela. Na tonga lelo za kuloba Molimo Santo. Kende ko expose. Ndoki nyonso. Oa itilizaka elongi na ngai. Po abimelaka bato. Po alotisaka bato bandoto mabe na elongi na ngai. Merci Saint-Esprit de Dieu. Molimo Santo expose na tonga lela. Elongi na ye moko emonana. Ou a bébé selinga ba témoignage, ou a kimi selinga ba fiancé, ou a pesanga témoignage mabe, ou a salir réputation ngai, batu bakoma ko benga ngandoki, batu bakoma mona nga mutu misala, ou a kela ko lokisa batu na elongi na ngai. Oh bébé la Seigneur, na tangalala. Ozo pondela, ozo senga Molimo Santo, a expose, a bibisa elongi na ye emonana, mama pondela, na tongalela, batu basolo tolo bandoto, babetelo ko masolote, bakangelo ba telefone, bamona ka osispe, babetelo ba solo, ezate, chansa kima, abetelo li solote, nini ya mona, mama pondela, papa pondela, bakamarade batika, bakamarade bakende, babetelo li solote, nini ba mona na bandoto na bango na tongalela bondela nanga elongo bondela nanga mama bondela nanga papa libale kufaki mobala betelo li solote mobola boyaki yo abetelo li solote ezala moto lataka elongi na botuloso ezala moto lataki elongi na oh bele me prier avec moi sérieusement bakia bakiba magasin babetelo li solote mama bokila tika yo babetelo li solote pasera kangela okanda abetelo li solote mama pondela pasera linga kyo mingi akata contact abetelo
lisolote amona kini na butu abetelo lisolote balataki elongi na yo babimaka na elongi na yo eza na moto alataka elongi na yo mama eza na moto alataka elongi na yo papa na tangalela au nom de Jésus Molimo Mosanto bimisa ye polele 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 bimisa elongi na ye eyebana elongi na ye emonana elongi na ye eyebana wazo kelongi na ngai alotisaka bandoto wazo kelongi na ngai akene koloka na ngoye wazo kelongi na ngai akene kosalela ngo misala nakata bondoke elongi na ye emonana elongi na ye ebiba elongi na ye emonana mama bondela na ngai papa bondela na ngai natangalela elongi na yo emonana elongi na Molimo Santo exposé abimisa elongi na ye moko emonana elongi na ye eyebana elongi na ye emonana wazo kelongi na ngai wabebisa nga témoignage Nzambe salanga justice Nzambe salanga faveur mama bondela longo na ngai Molimo Santo asala musala natangalela asala musala natangalela elongi na ye emonana elongi na ye eyebana elongi na ye eyebana uno swabibaka na elongi na ngai wa utilisaka elongi na ngai po akende kotalisa bato nakata bandoto amulisa ngai mutu amisala abimisa ngai mutu amusala na bandoto ba voisin bandoto ba quartier bandoto belle famille bandoto ba camarade bandoto ba fiancé oh bébé le Seigneur ba baby sa réputation ko kapata bandoto balbito silisi ba camarade to kimisala ba clia oye ba kelo ko kote ezala makambo esala bakaba betolo lisolote natangala belela Molimo na Nzambe belela Molimo Santo belela Molimo Santo abimisa na poisa a exposer ye abimisa nyonso batama elongi na ye emonana elongi na ye eyebana elongi na ye eyebana wakimisala ki fiancé oh bébé elongi na eyebana wakimisala mobali na ndako elongi na eyebana alotisa ndote pa ya patron longo na musala pambate elongi na eyebana oh mama bondela oh papa bondela oh maman bondela priez sérieusement avec moi ce matin priez avec moi ezala moto abimisa kabato bilongi na bandoto baklia bakimayo azwa kelongi na yo mobala kimayo azwa elongi na yo bakamarade batika yo azwa elongi no eza ko sambwa na kacha ténèbres oh bébé le Seigneur ozo pondela na tongola elongi na ye emonana elongi na ye eyebana elongi na eyebana Molimo Santo bimisa ye polele bimisa ye na poisa bimisa ye polele misala na eyebana na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus misala na eyebana elongi na eyebana au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus pekiko niata molimo nyonso ya piton molimo nyonso ya nyoka oyo esalelaka lolemo na yo mpo mpona kobimisa bafaux parole bafaux prophétie bafaux maloba moko ya mabebi makakaka na monoko na yo ezokani yo moko prophétisaka contre vie na osala savoir maloba ya nkele oza komilakela mabe moko autodestruction ebimaka na monoko na yo apati ya pouvoir apito wana asalelaka kaka monoko na yo moko abi kaka maloba ekoma kaka na monoko na ye moko yango na kopanza mboka na ye yango na kopanza libala na ye yango na kopanza finance na ye na tongo lelo oloko niata pouvoir ya nyoka nyonso oyo asalelaka misu na yo po apesako bafaux ndoto bafaux révélation na bafaux vision na tongo lelo nyoka na pito wana kobra wana leviata wana ifu anyatama pe azika na moto ozopondela longo na ngai kuna ozopondela na tongo lelo nazakeli konyata parce que le catholique 19 tokotambola likolo na nkoto mpe likolo na nyoka pelobela kata mokana Esaïe 27:1 na mopanga na okili kobuka mpe kopanza le serpent tourtier le serpent fuyard leviathan esokoli abetama na tongo lelo na mopanga o nyonso esprit nyonso ya nyoka oyo elobaka na kati ya monoko na ngai
oyesalela ka monoko na nga mpona bana kobimisa maloba mabe, bafausse prophétie, bafaux parole, maloba mabe oyo eza kodetuvi na nga moko. Pe nyoka nyonso asalelaka miso na nga mpo apesaka nga bafaux ndoto, bafaux révélation, bafausse vision, na tamalala na nkombo na Yesu Kristo. Ozokende koniata, ozodekapite, ozakoekrase, ozakodekapite na nkombo na Yesu. Nazonyata, nazotambola, nazobuka, nazosasa na maloba na Nzambe. Esaïe 27:1, nazotombola mopanga na nkombo na Yesu, nazodekapite piton nyonso, bowa nyonso, kobra nyonso, nguma nyonso, nyoka nyonso, walubaka na lolemo na ngai, walubaka na monoko na ngai, waprofetizaka na maloba na ngai, wabimisaka maloba mabe na monoko na ngai, waitilizaka miso na ngai na bafaux révélation, bafaux ndoto, bafausse vision, na tangwalela mama pondela, décapité ye, décapité ye, décapité ye, décapité ye, décapité wayaka na bandoto mabe, wayela kangai ba révélation lokuta, wayela kangai ba vision batu bakufa, wayela kanga o bebe lesede maloba ya ba prophétie lokuta ya kipiton na tangwalelo bomba ina épée, bomba ina épée, bomba ina épée, bomba ina épée, frappez, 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 frappez pitowana, frappez cobra wana, frappez nyoka wana, frappez bébé, frappez serpent wana, frappez pito wana, frappez boa wana, wayela kaoba vision amlukuta, wayela koba fausse révélation, wayela koba ntoto alukuta, wabimisa kama maloba mabena monoko na yo, maloba ya venin, maloba ya vipère, maloba ya kanda, maloba kola kila batu mabe, o bene me bomba nyoka wana, bomba ina mopanga, brise mutu na ye, décapité ye, panza mutu na ye, décapité ye, panza mutu na ye, décapité nyoka wana, nyoka fausse révélation, nyoka fausse prophétie, nyoka fausse vision, wayela kaka ye, waselela ka monoko na ngai, waselela ka misu na ngai, waselela ka lolemo na ngai, natongalela, bomba ina mopanga, panza ina mopanga, bomba ina mopanga, panza ina mopanga, frappé, décapité, frappé, décapité, frappé, décapité, tombola mopanga, kitisa mopanga, tombola mopanga, kitisa mopanga, o bebe le Seigneur, za kwa cheve na mopanga, azo ningi sama, azo ningi na lolemo na yo, azo ningi na kata misue, avana kana lolemo na yo, avana kana monoko na yo, avana kana misu na yo, azala ka musikate, tombola mopanga, kitisa mopanga, tombola mopanga, sasa ina mopanga, nyata ina mopanga, sasa ina mopanga, nyata ina mopanga, papa ina mopanga, natongolela, tombola mopanga, kitisa mopanga, tombola mopanga, kitisa mopanga, landa ina mopanga, landa ina mopanga, landisa ina mopanga, landa ina mopanga, landisa ina mopanga, landisa ina mopanga, mopange landa ye, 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 oh bébé tombola mopanga, Esaïe 27:1, na tombola le serpent fuyard, azokima, azoningana, azoluka pesa kokima, tombola mopanga, kitisa mopanga, nyata ina mopanga, sasa ina mopanga, papa ina mopanga, écrasé misala na ye, bandoto na ye esila, ba vision na ye esila, ba prophétie na ye esila, misala na ye esila, a libéré monoko na yo, a libéré lolemo na yo, a kimisela yo mobali, a kimiselo ba camarade, maloba mabe, maloba ya venin, maloba pesa ka mobali kanda, maloba pesa ka baklia kanda, o bele me azala kata monoko na yo, tombola mopanga, kitisa mopanga, tombola mopanga, papa ina mopanga, sasa ina mopanga, mopange landaje, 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 azanyo ka utela famille papa nayo, azanyo ka batela yo kotela, apanzelo mabala bigi, apanzelo makamwe, le serpent fuyard, le serpent tortueux, natangwalela, mopange landaje, mopange landaje, mopange frappé, mopange frappé, mopange décapité, mopange frappé, mopange décapité, mopange frappé, mopange décapité, tombola mopanga, kitisa mopanga, tombola mopanga, sasa ina mopanga, mama ina mopanga, nyata ina mopanga. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ça se passe. Ça te libère.
Ça se passe. Le serpent tortier, le serpent fuyard, il est écrasé. Ce matin, c'est sa fin. Ce matin, il ne peut pas, il ne peut plus, il ne peut plus. Il est terrassé, il est écrasé, il est décapité, il est frappé, il est écrasé, il est humilié, il est frappé, il est frappé, il est frappé, il est frappé. Il est rabaissé par les serpents des reins. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Aujourd'hui, la kimia. Tika buli musa tata ko sala musala na tamalala. Aujourd'hui, la kimia. Le Saint-Esprit. Azo sala musala. Azo sala musala. Azo sala musala. Merci Seigneur Jésus-Christ. Pebana ko barikade nzoto na una moto. Plonge nzoto na makila na eso klito. Kanga ba porte nyonso mwina ko telaka. Kanga ba porte nyonso mwina lekaka. Peta kuruba. Grâce et bonheur. Ezala partage na yo na kati ya mokula lela. Pe biso baso lokola mutu moko tobi. Gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur. Jésus-Christ de Nazareth, pour le biso basso, c'était bien votre pasteur missionnaire Bangui Florent. Tout le monde est bon, on a comme matinal, il y a l'omission qui est sous ma serre, qu'on a biso tenza, ma papa Crespe, ma Cathy Jokebel, Banana Bango Basso, Biso Basso, en direct à Radio Télévision Pénissoa, qui mène encore, et Bondo, en Katabanda, qu'on a biso Basso, bye.